na kamwe tozana ba soso moko mikolo na lupangu même ko soso est-ce que ba soso ba bi combattre comment bazobota te ngabi te bobokela bango loso te mobesu te ba senti ki ba na pauvreté ba yaka mana belé na ba soso ba timbe ke to bote belé te pour danger ça ba soso ba bi ke ba na ba no makaba mike zonga mutu ndio nanga ekenge tona l'air moko kokotsa couleur sa tata ya ko dondo na vie na onzo kandi yo moko provoquer ye zala l'instant mo ne kenge nzamba ko sa akosala entre on abika ke na lingi bino mingi to la pété ye moko ye pasteur John ya bino nyos rôle nangeza ka ya 0 zala ka chiffre malinga mate mais so lingo senga mbongo na photo ndise na sima papa sa chiffre na oki kilo conseil na pesa yo tala ki tatrage pusani to on va demi-finale la vie et comme polo longwe o comme na mwana bana ekenge tala mando fe pusani longa ki bo jeunesse ba baro bandaka na ngoma masanga et c'est kufa comme bandaka batonga comment je ne sais pas ça le tala yo koto mela bato yo mela kutu seria ba ya ba pakasa yo seria ba pakasa obi makamna lo ba wana yo bino banzembo ya ba choqué c'est ba mpato milelo ko ba mulongosi mais dile lo soti kabarte oso kama ti osana mbamba kala to zo kendo kufa soigner kota promesse yoka na opso makama mike zonga giga vite le karana ma discussion mukili poto ça peut coller information so boti bana ote bango talanga pe na sala be bo changer na boya kangote ko bon na poche na pare c'est ça putement bana petango bayi bangana na yiba rappel na bayi et c'est quoi la formation qui les okeni yoko tanga mulonga prière de le par rapport à quoi au delphin na faire ni wole ka ba délivrer dako délivrer ko nous na so ba tiela ngombo na banque tous les patrons ba kufate so mo muta nuni et ça makama nzambi o ressemble pas kufi avant so mo muta nuni ainsi dit l'Éternel et là mon Dieu so tout hein ça kana ko nuna ko pe bleto ça so mo muta bonga to ngi toli na été après on peut s'en tenir na mero qui est bas qui bon pas ka somba raté yo ka toli ambolo ko abi ba danger c'est ça na zamba po ba luka ba lia yi ma beno ki kanga mananzo ku sa expérience o kufa tata na mama banga bango fosa ata zanga mbongo so mi ko pese conseil poussana ko bongeza makamna yo me ko humela neti ye abi ninga ko lexela yo neto so comprendre très bien or na mukile loke leki ko humela ezate ko humela leki bomengo et c'est nous en mbongo ebele mo kendo hôpital l'air nyos neto so comprendre ina comprendre base mais bien ko lota mbeta kitoko fola kana mbeta kitoko ata le toko mama na so makama mike et puis pia kana ko betela ngo batute ba ko ba ko tamba na kombo na zanga mbongo batela dignité zaka lokola koba atonda te carapace ni zaka ko kuba danger na ye moko mais libano manaka ko sika mizo ko souffrir na nza o pesa 100 francs to kanga lupangu te ori ndo tala kata mwana na o pesa kata mo bénéfice que rien senga na ba veni utala mate mwana bino yeyo pianga supa bimo ko tanto chel pour ko sortir les sa mwana tanto famille balongola confesse pas ne po ba imisa nzela crèche ko pesa confesse pas na yo o sala ba gafo na zo no frère soki ndayo kenda kata na semaine tikala na fiske ou bien par mois qui n'a pas ça ata bazana famille batambongo soki na mbongo no $10 5,000 fois bazo chola yo mukolo mais ko biso ko mukolo bako sala réunion pour na ko sona bako bakeno tata mwana oyo ayaka pombonga libala te $100 na $100 soko kana enveloppe ça libala pour vika likaso ça likolo nyoso libala est-ce que votre mariage ya mbato sala mariage na bazaka to fond ezaka différent libala ka moi pour bimisa bana nzela mo yoso ka ba marié mutalaki muninga zate yondo zui chance ko honorer tanto pour la alliance mu mutomo lingi mosi malamu te mutumsu ya ka to fond bozo mona fo munzoka libala malo ya malonga ezaki ne mbonga ko honorer keba ko déborder te tona lero ekenge musa kan tsala ndaka ya kikuku ndoko za pongia fo ngana ko na litoko na nimi nanga bien yo pona ne ponche ça va mukiliza ndengwana tikanza mame mabiso comment ba pato basomba ba dinda ko finga so ba bola mena cimetière to kuma ba voisin kuti ne se perna muta kufi atiki loko tena mukili parce que amemi fona nyoso atiki des ordres te maman na kopesa conseil muta mbongo balela ke likolo ba kana posa na ete loko kufi so batani balimu ki batani to kotika ndako na mais mobola balela ka avec appétit surtout so atiki bana na mwasi ya la muko taki wapi patiki ba manka maman mukili poko mampaka eza pete mais ben normal ko komela mpaka fokoka anja kwa kosala ngote na place na yo eloko batu babi ko expliquer batuté soki boza limité botika mutazi moi grâce ya ko pesa baninga information ko kota na nzela po esimba bozo munanga mabe par rapport à quoi na côté le système mfuté matin ngana ndimaka sata za mais na tiake kate po sata za lokola boy comment boya ko makolo lopango nazo bana makamamike
boya ta umeli na père suka suka bafuta ke ifunda na simba kanzela kende biso to sabe yandroit rendre d'abord un ya satana nzambe côté banda ngana zalate ngaba changa ko cha na ukipera nango par rapport à quoi makambo yake ndaka toujours OK na sambe la tena bikenza maso batela nga linginga so kota ba idéologie mingi ba mfutema okoina batu bakola na pasi nazo ba no vrai okabola famille okoina ba père bakoli sayo manoko sabazana mfutema combien de maté ya mususo ba yebi mutino makolo te po mutakomi na mbongo po ba ko shina ba ko kosa famille no ba misela mamlili oina batu babokolo na pasi papa no na mama ba noko ba oncle ba mama leki combien ko mozanga 100 francs pour pesa bango so ba kumfutenga mais bato ba yebi na 2 minutes ozo pesa bombongo ebele bato ba nyoko mapona kokola na mama bota mwana kolisa koma na 8 à 10 ndo na pasi ya kobota mais père abota bino groupe ça allait pas malonga te mais bino to bokufa te boza donc je chance nzamba pambola bongi mukia open nga komi chopa ni babisanga na mosala nzambe ni bosaka na nzambe na yo mosali OK lui fait le mtaliboso ouais makamsi bosala même satan mtalakse bino masumu lekila satan satan ba tata nzambe na laksa bato masumu niveau ba komela tanga na yebi susu te au pile est-ce que maman na lo bawana on a soma kama mike mama masenema oyo kozela ngo wapi ezam tala na yo moko muto so mona église on est pas bazo bomba on balinga kofonga mama so bazo bomba église eza place oyo batiela mutu nyonso polele pe église eza mission moko apa changer mutu motema comme ya nzambe tarwa mutu kokota te kopambolama eutaka na courage mais pour comme na ebele nzambe puis faut tout ça y kobatela po ya eza facile makam na zolo na yebi kopere moko betaka cop ti esangoneka na babar staff loyenge abombaka te même ko la yiniki na maladi nde bango mosele cotisation ko titane bembe batriso bakamwaki oh peut-être sombe so ba masanga yo komi na maladi boy po maladi tango yaki yeba na raté yango moni moi e konje zalaka conseil na pesa yo talaka kitatala pusani to ko na demi finale la vie e komi polo longwe o komi na mwana bana ekenge tala mande fe pusani longwa ki bo jeunesse ba baro bandaka na ngoma masanga et c'est kufa koma bandaka batonga comment génération lo basale tala yo koto mela bato yo mela ko tu sedia ba ya ba pakasa yo c'est bara ba pakasa obi makamna lo bawana yo bino banzembo ya ba choqué c'est ba mpato milelo ko ba mulongosi mais tile lo sotika barte oso kama tu sana mbamba kala to zo kendo kufa soigner kota promesse yoka na opso makama mike zonga giga vite le karana ma distraction mukili poto ça peut ko l'information so boti bana ote bongo talanga pe na sala be bo changer na boya kangote ko ba bongo na poche na pale c'est ça futema bana petanga ba ibanga na ibanga pe na petika ba yi et c'est quoi la formation qui les okeni yoko tanga mulonga prière de le faire par rapport à quoi au de le faire na faire ni wole ka ba délivrer d'accord délivrer ko yango base mais ma jeune garçon le ba mitema mabe bazo botsa pala batu bana au moins la jeune garçon botsa tamsu 4 filles bana makomko ke ko senga ba mapa ba soupa bi ba chaque fois libala na ba posa nzoto ça différent mais outre en anglais moko n'était ça comprendre on comprend on a lobby moni mabala mingi alelo eza mabala te ba formalité pour mabala ba père kala zaki père ebi moi cité avec ce cas pour combien 25 ans donc si ba bon ba lukelo moi si moko pembeni na mboka be wapi moko be ko tikela oye comment moi si moni kaka lelo to ba sifika bo bandali bala prend le cas na arbitre ba mo père respect bandi to bota mawana mère na biso ba ko tikanga papa abino na lukutu moi ebimaki te ti boyaya est-ce que comment ba kutanga brusque balingana petit le bazan mbongo malunga te mais biso mabale sana mbongo makambutu mais ndeni ni ezo simbate c'est que biso de ton erreur na fungolo free maman yokanga bien libala na ba posa nto tezami bali ba jeune garçon mingi soko ki ba posa nzoto oragendo luko bandumba kote bazala yazo benga fimu ka zole or fio na to ka zole ko benga buleka kitin muto alinginga pona liba na libala oyo ko oza ke na linga pecho ka na tanda donc ça va masano pecho na linga ka na tanda est-ce que zeme kota ka na tanda nde barere tana mangno zepsa yo ndo moni ba dega ozo sala malelo soki olinga yimasi en attendant tant que zeme ko kota ko teleka mu comprendre ah zeme sa ngate ya tu ba tembamba ba ko tikelo ye lokolo linga kete zaki accident ata mwana mwasi aza boboto ndoko seleka makam peut-être soka boti fona chasser banga mère na biso te azem poli hein taninga la kata nga jedi moi ça ko sa boy olinga ki ete sa ba posa nzoto moi so yo linga ta sa caractère ma be ko défendre na famille na bino na zem so makam miki et puis de deux frère na komeka libalo ko mungo na biloko te kokite soko sali des gars okotika na mababe ya libela combien bo tchaba si ba zemi pour le berera bongo o seki ba posa nzoto yo kendo bimanya ke fia na kendo or akata nchiki pona yo opesa pesa 100 francs to kanga lupangu te ori no talaka ta mwana na opesa kata bénéfice que rien senga na ba veni utalamba te mwana bino yeyo pianga soupa bimo ko tanto chel pour le voir sortir les sa mwana tanto famille no balongola confesse pas ne po ba imisa nzela crèche le ko pesa confesse pas na yo o sala ba gafo na zo no frère
soki ngayo kendaka ta na semaine tikala na fiske ou bien par mois kendaka pesa ata baza na famille batambongo soki na mbongo no 10 dollars 5000 fois bazo chola yo mukolo mais ko biso ko mukolo ba ko sala réunion pour na ko sona ba ko ba ke no tata mwana oyo ayaka pombonga libala tesa 1000 dollars na 100 dollars soko kana enveloppe pesa libala pour vika likacho sa likolo nyonso libala est-ce que votre mariage ya mbato sala mariage na ba saka to fond ezaka différent libala ka moi pour bimisa ba nzela mo yo soka ba marié mutalaki muninga zate yo nde chance à honorer tantôt pour la alliance mais mutomo linyima si malamu te mutumsu ya to fond bozo mona fo munjoko libala malo ya malonga et ça ne mbonga honorer keba ko déborder te ton a l'heure ekenge miso quand ça ndako ya kikuku ndoko za pongia fo ngana kola na litoko na nimi nanga bien et pour la éponge ça va mukiliza ndengwana tikanza mama mabiso comment ba pato basomba ba dinda ko finga ba bola mais na cimetière to kuma ba voisin kuti na separna muta kufi atiki eloko te na mukili parce que amemi fo na nyonso atiki des ordres te mama na kopesa conseil muta mbongo balelaki likolo baka na posa na ete loko akufisa batani bali mutu batani to kotika ndako na mais mobola balelaki avec appétit surtout so atiki bana na mwasi ya la muko taki wapi po atiki ba manka mobola balelaki avec affection mais muta mbongo balelaki likolo ba ça ke yatika kuta bwaki na ndako na to koteka mukemke mukemke téléphone cri allo ma copine osapi na so ya boy na watanga movema pa biki ça ke et bemba muta mbongo mutu to kenda kote surtout bana baso bakine bemba muta mbongo ileti mutu wa yebana bameka kuti kolela na kitata la faki olela na bengi non le modèle ibo ma bifra chaka boy on a fait mukemka ko si fo de te même si ça va to ka mindele okoyeba ok la souka passe la robo chité vraiment les camarades mabala mitozo mabala commission mabala ba commission ko lingana ba Facebook ko lingana boy mobala ko bala moi si que azan marié te azan na bana te moi si comme sur le terrain akende kokuta azo ekuta makamsusu garçon muso mona azan marié awa na moi na bana akozo moi si mona poto ko si moi sa poto ke na bala te famille na peut couvrir au moins pena papa bokilo zo ba ke moi na bala te mais moi azan na moi si ba botani bana pembeni poka mwana azo bisengo te boy zana makambia mama libala ba commission na pe na mona ngweza ndengi mama libala obike na komo kama libala comme quoi jouer ya moni bana mingi bazobota mana sabo lingote ba posa kaka mona bota mato tangi sene kola ndena zaka zoba po bana bana na ba ku chaque fois machine sala bana côté Congo linge beba po fournir trop botika na ba changa ta graisse et comment ça ngo beta fokata na ngola to na braza na te ça comprendre po net ndeko na mo benefice na ba no free akoma na bana soki 7 mais avant du mon hôpital ba conseil la cotisation na famille ko titia na matanga moi na so pexer na moto robot côté ba hôtel ba bébé bien et alandika ba noko na yoka mama nani yo petika ya Sophie oso boti mingi mo ba zani loko tetika moi yoka so pesi mo conseil docteur na côté mama na sepe no za loboko a bien no ki passe te na ko botaka tulo ka pa na yo yoka mutalo ba bazo pexer se fait si ko bote mais na jabi sa ko loba nini Comment n'engeza mais ngapela pekisa ko bota tato botiti sele bota mtapesa bana nzambe zania mkoki olesa bango yo pe mtu bopesa mtabota ka faute ça pesa nomana bobo kolela ye jamais mtu na kwa naye mais conseil na zo pesa ndako bana belé tata malamu ko saka biloko setigité ko na bakapisa mwasi pona bana te boko kufa butiki bango batengena na barabara bana fosei pasa resei lundi tia rouge zo bango ba boka boka zo te pa likolo mapa ko kauka chaque jeudi poto masangu bana mi ko tana ko pote moto ba ko souffrir sana basane panzana zo mapa kata boka lokwa ba anu au moins bana bazana sango quartier mubimba bana mamela balala kana 20 po asisi poto comme on a lipate na kosi vertige moi na kwa kina zelo bana éducation atani balala avant na zelo na moi mama koko mwana otetika alali kuno mwana ofunire poto comme vertige on dirait lokwa ba kwa box mwana ko saka na lipate ba zo nimba au saka na zo mwana mais mwana soka lia na ba no vérité tala technique ko bomba bana kisasa foyeba le mwana bakapisa manja bana bande bakola na miliki tango na ko sala bien ezole sa bana miliki bana mwana musala budget comme na manka na ndaka miliki mbongo ko tana fufuto ko tana miliki or miliki ça ko acheter des passes si la relingité mais il remplace un matin funi bana babar poto fadema sango maman na zo pesa ba périmètre so ngobomba bana beza na technique de guerre elle mo bebu chakula imbwa lo so bala manzela mona matembe wa ko kufa kufi ngande ko lobino tokende formation militaire ministère ndako pom ko zala te mo babeba ezate eza schéma so ndika mwana nga milika ko kakate na ko bela mukemke fefe no hôpital ko nga foto no hôpital le kana ko tongola leçon numéro 1 makasa kakabaka tum zwa premier amour totana et puis mta tongola ka na avantage mwana tongola mingi
ata za makasi bitumba ta kwesa baninga po kibokoko ya makasi nazo pesa ba périmètre tala bocha vina manka ngaso zana ekosimba na se madame soke simte turo toke mboka o mboka penga biso parindo lingi landa bolinga tana bungyo landanga eza schéma vie ya mwana kwata pour les meilleurs pour les pires mieux se faut qu'un avantage et puis libala po simba ils ambongo belete affection na iba koloba et bela mi ba so ba za père ndé ba so lisaka ba si bien so ba zimbo makasi na so to vrai moi ça timbre que son bala venir té na botane bana ça pas l'erreur so ba pire yo kama loba malamu okute na ndako so bongisa biloko ndako dimanche so pangu ndira lingi ndako so ko ventilateur ma neve ke teka na ko weti tala mi bali ya boy asi sa nyoso ndako pako so bandi bakota ka to hein wasa mo pere azoko se bakito che bunga babandi bakota nzoka si sa nyoso na koteka na so ba no vérité derrière ya vie mais vrai mobile ekenge na mona mutabanda na TV ya plaquette kuta pamba sharp asomela ngunda kwa Sony akepa réparateur akangeli kompe TV loko kuna luki divider manœuvre ya nyongo simbi abandi na kiti moko plastique okoti na ndako no zoma ya loko malonga te mazana ordre c'est ça la vie yo se kotambala moko te pour mine excès bande batie sur le brigitte komaka nga na kopambola ma oya di ku 50 video api saka na mbo ko be okufa na professeur ke kama na lona mbatana nga so ya ngelu waza mukili moko fungwama taba famille to ya ba famille manka to kola na makasa nzambe obi ningo kolela masoko mikola makamineni obeti ko posima $500 boy ya ni sachet pembe bana sey o de côté ba miom ngoko bela train ngaka mai mulange pire bana so mara sey ro sana ko katiba nsinze bene bwe non mesoko ko yona mai liburu kwa esa tambwengi weza kalo so tala mabango tuna nan ba kinyona mfreki na deso tuna nan pika pende no kutena ngo ese makamne vezo compare ngate base vie ya mo base yo moni vie za kota koli so sabilela le lokokita mikolo yo kufa mama kolela tolingi na yebisi yo koma 2015 olela ka 2016 kolela 2017 ti wapi ato sa kole bembe so ba kinelo pa serke kolela ko changer te ezasue matanga te komi ya kilo so kokite kufa okufi no wepema otiki batale mama na fond vérité nde to mona ba nyama ba kemba ka forma ke tu balia ko feli batonda na petete ene mkomsu pe nyama tambo iti azonga bi elo na lali mokate ya soso akobeta na lisolo famille na bande ba ibitemo elo na souffrir so sa zotala tongo etana ko bandeko na ko bande suko tena kene ko taba yanto te souffrance il faut na ke ko taba ya mami na so pesa ba vérité so so na ko tana schéma tala on a biso frère yo za vina masekia waza mukili moko bunda mama nzamba ibiti na chabiso comment muta zanga makolo de makolo lemba makata ka braza or moindre système déjà ko kufa mais ça peut boutique acha muta so tekele bon yo nanga to so tala ba avantage belé bosco ozolela nani combien de misérité ba kamera nous tomba yo na mona ke chaque fois wa ana zata ye nga ko ta misérité ba nga prêtre a so pe combo on a souffré vie bagarre mais ça peut na tamore yak c'est tamore ko lelaté to mona bato bakota prison ba finga bango bazo ba nzonga nzamba taki mupepe mabe so zaki libanda ngaka kufa nakosi abombi na prison ke bana vie ko nuna so batiela ngombo na banki nde tous les patrons ba kufa te so mona mutanuni ezamaka manzambe o ressemble la pas kufi avant so mona mutanuni ainsi dit l'Éternel et là mon Dieu so tout hein saka na ko nuna ko pe beleto saka so mona mutabonga to ngi tolina ete après on pesa ngatoni na mero ke ba ki bompaka ba somba te yo ka toli ambolo ko abi ba danger c'est ça na zamba po ba luka ba liaye mabelo kika kama nanzoku sa expérience okufa tata na mama banga bango fosa ata zanga mbongo so amiko peso conseil poussana ko bongeza makamna yo me ko humela neti ye abininga ko lixela yo neto so comprendre très bien or na mukile lokele kiko humela ezate ko humela le kibo mengo et c'est nous en mbongo ebele mo kendo hôpital l'air nyos neto so comprendre ina comprendre de base mais bien ko lota mbeta kitoko fola kana mbeta kitoko attendez toko mama na so makama mike et puis pia kana ko betela ngo batute ba ko ba kotamba na kombo na zanga mbongo batela d'unité zaka lokola koba atonda te carapace ni zaka ko kuba danger na yemoko mais libano manaka ko sika mizo azo souffrir na nzala c'est ma vie et ça comprendre na comprendre mais tonto sil sala likambo na to banoke ba mibale bele ba ko wanga na bala te na bota te mingi bazo uta mingi ba poto bazo ko bebisa ba vie ya ba bilenge ba bien mais eloko na roboya to ko pekisa po eza mabe mais koto privilège ezata la kaka na osa na compagnie ba futa ngate na mone bende mo kama 9 molekinzila sing na tekele na boya sauf mon patron futa ngabe mais na teke bende alors ezalo moko facile zo mona mukili mama to konda na makambo to yebi mutuna makolote ba famille so to zo mona to zo kuta to zo seka ba difficulté bazana ngoyo yebite
yo na ko beta tout bimi na 100 francs mususu te hein nazo ba no vrai mususu pe no mona femme na bazo kola saka makasi nzambe yo so mona penda so bazo pesa kwa neti message abo bimi bwana bafufu na bino ya nduna ndeko mona na yo kama message wana abo kebwa ka to fufu eza mbisi mutu mtaluka siko na eza na haji moko asala nini mama na ba chaque fois nzamba za kolobiso nyonso tiazo tika biso to vivre ayebi so ko te mutu lola bino pe bato bazo soka bino bokazio wana mama nanga oza ko bala mobali ao o tuna ba information bien te mabe na bino so ko kutekana mobali ayambia pese obiso ngo mena ko ba joba tebina match obako tuna nyonso surtout bato kumena na poto so ko mbali ao basi si tu tika ta basi ba mibali kuto ezana mande musu surtout ya basi so utakana mobali balingani bakofa na flat esili ate se tokana tata mo simo be côté ya bumbu kuna wana muta poto na ko kate kuna te na usa microbe or kota bande ko bien de babata mona bisiko bomuna ba kisenzo ba wapi kuna so kiba pesa vraie formation yo ko mobala pesa affection le kimingi na ba fête kuna boyamba na ko bina match balika be busy tu balika be busy kwa chona mu Congo sali ka ko kiki yo kuna wana bengi na kota no vraiment il m'aime ma copine il m'aime sakana jo de bomba retar ba olingelo buli bale no beto kanon na poto pulo ko loka pema okolela nani oso comme c'est nesika amwana amyamuki or awa tuna ko information vrai pepe ko yana ba diabo msusu okuta penda koko na bango alemba linga kufa lobi mwana sabeta keli solo mama na uzu ko mobali moko mwasi mwazo ya pambi manga tokende poto bolo ba teke na bota tata oyoki mata mwasa ko ya ba biko yo tango bunja ba tata boni wamina mabiere papa na yo mwana nga oya umeli azela ka mwasi loko bukutani nzamba pambo nzo kande mopiko ezozela yo ukumba bomba retard me no beta ka na je eza famille petelema ba biki masa ke poto esili est-ce batin yo zo yo mtoko swai yo moni je wana so ingam na kobala na mwasi na pesa concession ngana za mwasi na kolika mobali ata na ola kinga to fana flat no kolika na pesa bande kono musuba numero ata kamara no mona kolika na flatter yaka na tontondeni ti eza na moko même na famille na bino komona ka bolamu na nga akoka mawa akopata monde bolingana ana mwasi na moko surtout bango bazaka loin ebike koto mutako tala bisote obi koto mezaka mai ebele po koto ba poto yo signo kende ko ba te lokana oti poto na kende kuna tena ko affection na Paris ba sa ngo opération te kende tikuna umatango mona kande ko telela ye umona kaka ayo ni mtuzo bana nani mais na ko kufunda ngate azana mwa mwasi na bana est-ce que ebisa ki azana na bana ebisa ki yo azana bana wapi kufunda ngate yango wana bino bozala ka so boya ka so ke ndomoni bereru wana mama nanga mukili totika nzambe na mema biso to sama kam ta ko difite comme en Afrique mon bala zo ko ba en Afrique to mwasi faut piquer o ba penda ngeza combien de mibalo ba uti poto ba ko bala basi bakena bango na poto basi ba yulukela bango ba bisa mibalo mso ko le micro kuna ba bela ba AVC yo mobalo fa ina poto na ba 20 ans 25 ans junior sono ce qui moi ça ko tena ndako te ba umela na ye olu ko mwasi moko bala ba vivre tant comme par 65 ans 60 ans o lembio que lui ko mwasi ko ça junior bala ye parce que moi ça me permet que on mbete mso comme des compétents mon tombe fièvre mokanga moi ça na lingani mobala boy faux or moi si so putala ba to bel balbi ke mi bala poto mi banga bana bo jeunesse te banga sakana nan so comme na jamu kolo nde yakoli ko mwasi bala or pour ko mwasi sala kala ne chobo kuta ba challenger pour bozana ba palmarès ko kana o ko l'équipe asi ko na posa ye banane non c'est bonne vérité équipe asi est compliqué alors yo dana ba 55 à 60 ans o bala que film ko ba 25 à 30 ans ta la écart yo déjà mto Ligue 4 Ligue des champions ya zo ko beta ta préliminaire non c'est bonne vérité o mona be moi on to na kanga mi pema basi wana bamdo o ko kima na butute mama lokete simba poto pe batongo la kate likatele matanga na viote ba mona ngolo la bombe yo za ndenge nini non c'est bonne vérité poto sko mi babi mbala muka babi misu babala abi ba jeune fille bele babala kuna akotane muto mampane moi sana kenende ko lelo kwa matanga sa bembe kufa déjà le karaté mbalika simba na butu ko peuple ko boxer na permis na mi-temps puku okoyeba okompena so mais so bolingana kine ko mwana makamisa masi ngana ba souvenir bolingo maboya yo ezate ndemo ka senga passe libana ngaki ndobika na kimi comme abi na kantseka za fio moka za fio palo simanga balar mais malade le kieto na simba ba direct le bela botuta bo mwana na sundoli na benga bitenga akende pe wewe ya foti na hii ba ndo tika na ombe vieillard apemba nazoma mama mike mais na biteka na contre mutu na lingi bino tu compare pe moi so kima ki faux zonga libala
au niveau de l'emploi tu ndima qui pas nyonso est-ce que comprendre très bien yango la base comme ça mama mikolo yeba ko sala et kenge système de jeu qui ça c'est comme yo yebi fungwa manzamba sala mais nyonso pour la conclusion na bikaka na lela bino fort te le pété yango na base so moninga mabe merci on a le bako zo nyonso touté tirer ba leçon mais lo mozo beta mikolo zo kanga boye moi la bino yeyo supu moko ezate lo to sisa nango ke bazo pexo ko tambola mais lo na mwana pesa li faso wini nazo comprendre maman na le bako na ba voler nyonso poko yeba na baka boye au moins ni Satan moulongo prière to que nous tellement moulongo prière ba délivrer biso eza biso moko na baki chaque fois au moins na mwana mobalo zano na age fufu no mo pose eza passe moi ba copte bete ba $10 teke ki ma faire au moins bossa na palo teke muninga peso chombo keto ba maximum $20 te milekeli olati na poka ma pantalon na mo sele kate pecha ko senga jadi ati ta tango sema ko kota na bampano ko zonga normal so tango sente mona bato moni ke makambo ezate okoma ko sa ngana voyager nzoko kimo ke batema na ngiringi okoma tuna sangwaze mino na musiko ndire bombe kwa kina pays moko boy pechanga bati yo pe mona mwasi wana tango zaki chene fibo zo peso tolina bato mona liboso tango moni ke kolo koli ba me anga ko takina na ko manke yo moko yebi donc nous sommes mais zanga mobile na mwana zanga tata oboti mwana komi wana komi respect au moins mtu mkoko ali pate ya tanta mwana bino yoyo mama chete ende maponite na les héritiers moni ba jeske c'est mais zaki e konzo tala la dégâts bino bo tout moli sata lala kini mo zo sata kanga talanga ye moni bino ngambere ezo zali ke mamfutemba yezo me peso zati nazo na makama mike mais ça sérieux bon peut-être que mwana mobile na fina ngaba kota te atabakati kura na ina robosa na pana ite maintenant comme ina zemi vous que tuko na moi obosani balabala nous so keba na vie o tolba ki keba o kota mulongo prière pamba ba ko délivrer na makambo yo moko ke provoquer poko sa sataka ngaki yo sataka ngam tu comme kanga te on zoma kama mike pesa na bampani danger za liboso to kengela ba périmètre banyama kutu ngala mbike mama na kamwe tozana ba soso moko mikolo na lupangu même ko soso est-ce que ba soso o ba sabi combattre comment zobota te ngabi te bobakela bango lo sote mo besu te ba senti ki ba na pauvreté ba yaka bana belé na ba soso batimbe ke to bote belé te pour danger ça ba soso ba bike ekeba akole na ba no makaba mike zonga mutu ndo nanga ekenge to na l'air moko kokotsa couleur à satate ya ko dondo na vie na onzo kande yo moko provoquer ye zala l'instant mo ne kenge nzamba ko sa akosala ankelo na bika ke na lingi bino mingi to le pété ye moko ye pasteur John ya bino nyos rôle nangeza ka ya 0 zala ka chiffre malinga mate mais so lingo senga mbongo na photo ndise na sima papa sa chiffre na oki kilo on a bino nzamba pambo na le labino tout fort numéro nangeza ka 084 75 18 112 wana WhatsApp na ba vibe tout mais numéro na monsieur ça 089 52 82 44 6 ce qui ndonga bineza ko sepla na boka tamwa vie base de comme kuna papier wapengo aussi c'est deo papier vieux zap bien comme la base de roto kuna presque mboteke yemoko William Anono papa na 14 enfants na Strasbourg batika na Strasbourg très bien wana yo bien penza ye penda baki passa so bika na tongo na poko ya poto na kobenga yo ngana bina boite na ko ya est-ce que pote ke ne musika songa na retard ko songa sima ponga na retard ozaka place zaraki William Anono batika yo vraiment base numéro 1 oh toi ça na poste na nga William Anono ye wana merci kitoko na principe mama Jusno coach Jusno na Londres batika yo ye kuna atoza na tampon ndenge nini ye base ya longola ngo tout coach Jusno pa na EGT ye kutu même beti na YouTube Jusno mbala moko ye plus 44 74 24 02 54 37 wana coach Jusno batika yo na pesi mbote na Bibanzila Nuptia na France batika yo na pesi mbote na Papi Sukidi na Caroline du Nord États-Unis vraiment ya yango yo na pesi mbote lisusu na ndeko nanga Picho Pacho na Norvège yo penza te sala makasi na pesi mbote na Jules Musata mobali ya Mami Malumalu na Charlotte na États-Unis merci à trop na pesi mbote na ndeko nanga Vesi Mpanga na Allemagne kitoko na pesi mbote na Mao Pacho Gabana na France merci à trop na pesi mbote na Jenaba Timera tala ko mamutu mama kongresa sio muswahili boy mama Jenaba batiko na pesi mbote makasi yango Jenaba na pesi mbote na Poiti Joao Maria na France
bati comme merci vraiment na lela bino tout fort base eza ebele mais yo yebi kaka na pesi mingi bilongi po bilongi atola ti chapeau mais ba fini kango bino misu bana na mukongo na makolo na bomino na ba chaussette mais na lingi bino surtout complet ndenge moko vraiment na lela bino tout fort na za bino tout vraiment na pesi mbote na ba joueur to pesa na ki mbote ba joueur o bosala ke Congo kende liboso ti liboso beta ba grand jogo to sala na bino bon na point d'être ba ba grand jogo boze bele na pesi bino tout mbote venanga mutubile Santos merci ndenge to sola ki merci à trop na lingi bino tout fort et sans oublier papa na o à Londres papa na kombe kiminga na kamwe pe na pesi mbote na ndeko nanga mususu o mikolo na zo pesa mbote ndeko nanga Etienne na Goma atala kabino fort alobi soki toki tolia pete na yuto tiaka penza TV batu batondaka plein na bato ba blessé de guerre o basi ba viola tout batondaka ba bi passa tolino zo consoler biso fort na Goma vraiment solo na pesi bino mbote kuna na Goma na kina Lubumbashi pe bobengaki nzamba pambola na za bino nyonso donc na lela bino tout fort rôle nangé zakaya lipapa lingi makana ba projet na piaka lera fête balingaka ete bakino pona sapatu pesa bi pesi ko pe utité vraiment na lela bino tout fort nzamba pambola maman nanga pe miyo moko yo na pesi mbote merci to zalaka nzamba pambola makasi na cameraman na biso bien na bo bandaka batoni po batala biso na lela bino tout fort vraiment merci à trop. Merci beaucoup en tout cas pasteur ke mama boko te saleta moi bien boyebi ka ndezala toujours mama boko bato ba yero lukaya bomoni ke eloko boye en tout cas na lo ba Ernest ke pasteur John aza perle bato ndima te parce que place to to fanda na batata ba oleka ba telema kaka na kishasa lelo oya kwata oyebi ngo taye moko mutazo ko tamusa soit buda na ye soit mapa na ye aya telemika pa yo ka mutu c'est que ba yebi ke soto telema to ozwa ta moi un plus na o etali vie na biso to ko bongisa pe na moi boye en tout cas ça la bien bo soutenir pas ça Aza vraiment a besoin de soutien na bino bato bolinga na ko soutenir bato bo soutenir pasta alingi bilamba te yalinga ba bien pezara te o monde ke pezara na ngote o tcheli wana soit o benga tanga na commissaire pasta soit pasta emo apesi na numéro ne po tamsunga e za moi keba po na ra mutu pe na parfaite bon bengi ka pasta numéro wana to tcheli numéro wana bo bengi pasta bo tineli pasta ba encourager et ça la vraiment bien to luka ke lelo parce que ba comme ko kanela yepe ba baninga ni ba pasta ba bazo bimisa bible te yazo te ya tazo bébé c'est évangile boy makamna so congolais za la raso ba mu déjà ko luka mutube si bo sutuka ke lobby akomi na ba justice akomi boy ba ko luka ba kabal donc yango to ngina to dénoncer likamba ngo po za la vraiment bien merci à Deoma Vazaï Simabilili wa Simba ki bisolo na émission lelo merci na bato surtout balinginga balandi biso merci à bino merci à Mame Milinze Mamote Matos Pepele Yambetolo grand maître Jagger Maye le Bibende depuis 0044 papa Jikemba ya merci na yo merci à il y a Papi les rois carte limitée formule à Souka Bilanga Hero les partenaires officiels de cette chaîne merci à HP Redo Garçon Balox et l'on yango Panza Nkuneza déjà bien merci à Junior Mosuku prêtre Momi Daya la maman des bébés formule et ça l'ouvre vraiment bien pour aller vraiment tout ce qui a watu kutana mbalasima bato belé bosalenga rimako bines ne misha pasteur ozo seka trop maramba boko kanga neni ngale okanga suba na bilamba tonde funa seka kaka donc même le boseka ndenga pe funa seka ponga pe na ra moto en tout cas merci à David Olito mon vieux David Olito salut bien place au Rolanda biso pour le vraiment tout soukia ouais donc bon s'abonner massivement na BM télévision boye place au ba combien abonné bo fini boye place au cloche wana télémara net ngonga bo fini souana à chaque fois sur émission sur côté wana ko komela rabino to rejoindre sous pasteur donc c'est aussi cette semaine to rejoindre soit la début semaine to sous pasteur pour tout solo sous na pasteur pour na lelo vraiment tout ce qui a abonné chéri nanga na lingi bino mingi à ma maman chérie Monique Botele depuis 0033 ma maman chérie Monique Botele depuis 0033 je t'aime beaucoup mami hein photocopie nanga et salut bien place au Landanga ba bisous bye.